mbote na bino nyonso bana poto Londres Paris partout bozolanda biso aux États-Unis lelo toye kokutana Tata Liziba moto epela boyebi malamu mingi kasi na kutie kota vanda na fleuve ngabu na banda obulele timamba lokuta mena yo kutete na don avanda ane bina na fleuve Tata Liziba Bertin Djunga moto na Nzambe ngayo yo na journaliste oyo oui, à gang, ça pas continuer à gagner. C'est pas l'Afrique centrale. L'Afrique de l'Ouest, il y a plein de villes, mais le central, c'est moi. Non, numéro 1, donc il y a ensemble des atomonis. Ngala d'origine à Kitambo Bandala, mais na santa make kuna mo ba mai pena malongeza. Moni ngana lisi bafuna vanda mo kimi makelele. Na kiba makelele ba mami kemi ke fo. Yombo na ipena na kata fleuve donc lisi bonzo mona. Et biso pa na ko bana. To tambula biso mona pena. To sala terena bana bazo sukula kuna. Awa yate ko la va dindi odinda te ponga mo lisi bana zawana. Oh, yo mukona. Ngamo mukona ngona za donc dozo mona kuna carrière bazo mukalar bana bazo sukula donc vraiment tout ça na lisi bakana. Donc pour le bizate donc mais na moni cadre kitoko toza awa toza chez Mudegereza wana pena donc hérité wata auto zala pe awa na makia va beta ndule na yiwana salagi pe ba prêtre bayaki donc salagi awa internet awa donc vraiment artiste bayaka soki Daniel ko photo claire ago la biso ngo Mudegereza en tout cas photo yo yangonde yo sala sena ndenga mukete so uti poto okomi mpanzo yo te donc yeba ke kisa ngo mona yango awa zala ba chambre VIP donc awa la ba qualité ba chambre donc ba salon VIP donc vraiment biso artiste to ara koto bata mara biso wa koto pona mo ba inspiration okitina mai aussi mo inspiration tant okoti okomi na chambre sala bien balobi koto soko uti poto oye okomi koto de seke okoma ika na mupanzi muke ya kisasa mais donc boye ba kini bien donc mupanzo yo nde fo mema bango yango nazo mema bango déjà à travers kana ba image déjà bazo mona déjà ko yango yo ok tout fond sur la bien oye banane qu'est-ce qui se passe ouais Dega Zaraga, Bertin Djunga Sawana, Moutoulan Zambi, Aleli, Kande Zaraga. Oh, Tata Liziba, Naito Solana Yoli, Lucasi, Obana Poto, Bele, Namazo Luka, Bayoka Liziba Lomba. Nicolo, on dirait, la Liziba, net, moi, Motiza, Bertin Djunga, Moni, Soluba, moi, invité Blaise, Ndombe, conseil artistique à Ebi, dans le Lubaga, et à Brambe, moi, Bissot de yango moni lelo ba comédie belé ba comprendre que ba bata makina nzonzi mota nzonzi de kufi bazawa abiso ba Liziba toza liberté Djunga yo yembi zela na nga référence ali parler ali bon et puis carré alaki yo yebi na teki na kosomba ba comédien na bazawa oyo ba kangame ba bata makina nzonzi to bata makina nzonzi mais na mono ndio na kanda nazana kanda pour arebe ba fort arezobe ba fort ba to so sala imura ba ngo pièce ndasali pièce ba ngo imura donc arebe bi fort so kana no beniza bo kanda nangeza kana bato ba sa musama be osa musama bang bing bang non théâtre bongote film pe bongote d'autant mo sa le moni excusez-moi Bertin Djunga journaliste amné na mboko dans la pièce lokola Gabriela la séduisante auto-journal Gabriel Dadi Kitambala au sentir na joie normale na lakisa na sala ngona nko pona lakisa ke naza artiste complet na joie assassin tala lelo na poto ndenge kandi Gabriela la séduisante tout ça là passer à sida na ba peshanga Alain Zalaki mobali ya peshanga biso totonga peshanga na nganda ya lotoko au sentir pièce et travailler na batu mutu et sala mais ça ba pièce muso leka mutu pa ganga te vota te pièce de la makelele ba sita malonga te si j'écoute pièce on déjà na sens te moment mutu leki pe agangi gang ba bloko na tout et ça pe mama bi moni mais yo ba bloko zo lobo yo nakata ona no côté wana ba bloko zo lobo yo photo clair azawana azoyo kabiso ba bloko zo lobo yo il fallait ta président na yo Allo Bilango, président Saïsayo, bien président Ilombe.
yo ozolo bondile yo charge à théâtre bino botika bino boko excusez bino ba journaliste boko mponi ko ba polémique makasi botika tata wana saisa aza mambele face à mboko aza président ba comédie excusez vraiment l'homme c'est gazaïli azali patron ba comédie oui patron ba comédie aza patron ba comédie mais là OK que faut te salam en tout cas ce qui a pesi candidature ngai na déjà na deux éléments nango ezaye fiso mafinga saisa et puis papa nangai nani elombe so apesi vraiment les deux wana kaka ba yango biso to pesi na no président avant bon avant bon ngana be président no papa masumu il dit ça l'homme azapa na patron ba ko na vandi na ye na santé na patron ba ko pour la kitambo après ezara vite V12 pingai ba otu batika la na sima biso bandela no ngabi de lokite bandela yo kango bien vraiment na bité vraiment na bité to wapi mina ngai na bige na kitambo mobimba na bige na kitambo ndambu te na biboy na kitambo ndambu te na ba artiste comme kitambo mobimba c'est que sai V12 c'est tata liziba o ba otu batika la na sima biso o kina bandela so lingo bandela pona bango besala bango sous passe sikoyo lelo tata liziba a comme artiste international yo pe o comprenant oyebi te beta jungomoni ngai oyambanga trop na émission akin parce que yo international pe na besoin international parce que émission za émission libanda mais oyambanga pe trop yo le kana chaîne munene ya mboka oyo oyambanga trop oyambanga yo tout anisa biso na ba vena ngai zwezwe o tout anisa na ba bidi tout na ba comédie belé oyebi le savoir faire na ngai oyebi ma joker to kutana na ba te belé na plateau oyebi le savoir faire na mon art toujours bon quand tu ndenge ba tout ba quand peut-être to lo bande moi ma bi art ndezo kufa ozo comprendre ngai lelo point ba ko benga humoriste parce que na ba ville wana je fais du one man show du stand up na français il aurait bon parce que ba c'est mon artiste s'exprimer 1 heure de temps ou 30 minutes devant public na français à okokate ozo comprendre mazana art azana art na otanga ba kombo ba tumsute poème susu bonga liziba na plateau ana otanga ba kombo na bango te ba levinga pete donc atelemi pena boye azana art tanga so beton na lingala bo ba seka mais a traduire en français ça problème tango ozo sangisa bango nyonso mupiko boye yo artiste nyonso ndire compétence nous élevées ko leka bango nyonso yo modèle nous ana na lobi pena ke na lobi te ke bonga pena ba Michel Kanka na Congo a rien na Congo awa baidon nanga bazami balé moko que son âme repose en paix vient nanga pena sans souci et puis siatula do sona betelo kana na vandi awa betelo kali so siatula kama fort na betana ko to kama ngo kamba bande ko tuzalaki usara nterema ya bari sara kan nterema ya bari tugumeli pona usara nterema ya bari barama ko ngamba dadi na tere wo ba meminga na dispensaire moyete 11 dispensaire 12 dispensaire 13 dispensaire basa ko songa sanga moya miso moyete nzamba definga ka bakena ngala hôpital docteur arabina ngame moto ya ko boni ozomona o mane na so nango donc na zapena na yi ozo comprendre donc yepena idole nanga so meme mulaite po biga na ko meme mulaite po liziba no ba ko yambinde liziba bon na so zongela po to yi banano liziba et blaza d'accord nanga na zo mona héritier boni calme na soda yo calme mikolo ba bi yo mo finga ba trop ko même poli ezala poli héritier ko même poli ngala habité vraiment nakamwe fait dire la président Cameroun ça mingi vérité moi vérité ndé sala ba mona mutempo ba mutempo singa tant so ba vérité ezaka comme le vanda na kini a OK poto comme no PD vanda na kini a ko bal mama ya 90 tant na bi vérité bongo mo za la finga na oh et c'est ça la mija mais na par exemple mais c'est ça mi mo weba on ça mutempo solo pe bel pa ko to ki mari na mikile pa do kanda so na bi bongo ki ça fini etala bango buna bango batami kilo zo papa nga fa ba yebsu ba comédie ba vérité sibo na bien yo lelo guerre no contre nani pourtant vous take malamo batami kilo guerre no contre nani basali oni bazweli mo sikuna po déjà ndena yoki total natala bien caméra koto ndenge na yoki so na landi bien ndenge nga bulaka on dirait que tu comédien mo auti kini awa seka kezwa moi si Richard Mato Richard mais na surpris héritier baboto no mo on m'a le baiser les gilanga
Même sur le moment où Nzambe, moni tinaza a na pas président Liziba, papa Liziba ba capitaine de respect 100% parce que là le seul comme de abmaye mo, biso bima siba. On prend une grâce la mère na respect na respect na e abimisa biso. Mais papa abmaye mo donc tina vanda ko na e. Moi ngande na boy moto Nzambe ba poto ba tala na bi force na ebele. Ba commander belé mo ba danger na poto ba gagner ba ça ba 6 qui a rejoindre ba bi force na ba banga. Donc ba non ndeni mo sina ngérité. Obimanaye moi ça comme on a toli pour la moi aussi boyo zano wa awat naza ala likote bele na poto pe na kanga poto nga bientôt na kemi to parler ngana yo obi otale diete c'est ça comprendre nga mamu na olo wa tenga na lobi boyo ah ozana kini ozokende poto te bango baza kuna ya poto lao na reçu le rumo ouais na plus toujours bonne direction na vie na papa c'est président c'est ngai na spikula ba voyager ba voyager e belé ba point noir ba ngola na kenda ngote na complexité pour na pas voyager pour ça cacher ba comme il va voyage attends 1000 francs pour chacun dans moto ah où tu peux voyager il y a besoin surtout on appelle héritier dans express 5000 n'importe quoi c'est beaucoup d'habitude comprends donc ce qui m'apprend ma sentiment non so le et quand data lelo mais que ça qui miki non ben moto Nzambe lelo data miki quand data lelo data nto kanga ngo pena lelo data OK miki on ça le 8 semaines les gars là c'est nous qui n'a bolinga basi ça bien le route non ça moi 2 semaines quand non ça 2 semaines on se prend mais sérieux aux amis sur la photo na zo miki non ça 2 semaines héritier kapuka yo oyebi o abangisa ba combattant te o alengisa ba vrai charité donc o asola bien toujours na bino boyebi nga ni vérité ne bangisa ba so donc bango to banane non ils ont la mutu to surtout zo pendant plus de 5 ans to solara na téléphone vérité s'il vous plaît na la posa to fa ntana ba to solo la il y a kinto ça bitanga kino ya te pas personne ba raison na bi na foot lobby o ya na tena roya me kilimbe condition ça qui ba to ba te na yimi tu comprends mais tellement pas au baquet à pote ou à moi qui pote dans danger il y en a fait voir bon on a qui nous fait des semaines ensemble so na cause quand date lelo merci beaucoup héritier mais ça qui est vrai que héritier bonami qui les go bank c'était pour donc so bien déjà bien so bien ndeko donc nyoso ba kuna héritier vivra déjà bien ngape na vivra déjà bien ba Joël Gousemera bazana mikili bananu ngoma ba Blazali dans la minute Blazali autotinda mobamba na do mobamba na loko do na kolo baté oui place sukaki donc na minute oyo nazo banga te o muta otimikila ye pour mama na koli e uti panama en direct y avait na ngai Blazali fie koli ye na zui do na minute oyo en tout cas so ye na mase na ba blora sekeba so ye na blora likolo keba soyez là j'ai keba keba pour Dadi Robert Mabuluki Dadi Robert Mabuluki na OCC na bosanité Paulin Ambele bino de bosala Liziba on calamité na ok masolo boyebi Liziba nazoyoka héritier auto loba lobi tata Liziba bima ye moko nde ba ndeke mais ngana limite yebisanga nani abimisa Liziba Liziba salama comme Liziba lelo a mo vanda pemenya ya fleuve boy papa ngai mutabimisa ngai ezali moto afutela ngai chaîne na banda oleka na TV c'est Jepito Maindo sali au drapeau je na ngai Jepito Maindo mutabimisa ngai o yine mtafutela ngai chaîne ya TV parce que au moins na bano li solo mo lelo na loba parce que fona loba o nazo banga te biso ba série wana ba série ba guerre ba série pena o senti que Pululu show sai show ma série wana ngana okanga mana video wana Pululu na papa Oseya wapi na baba ndeko na nga my bra baebi ba Jino la pe show bon Jino oui Jino la show mais ce Jino tondo kanga mane penta makasi te ba série tondo kanga mingi makasi na Pululu papa Oseya vu de loin vu de loin ndo trop kitambo tondo kanga mana bango mais ça dit que tangu bazui ba chemin na bango nga Liziba na saki chemin nga mais ezaki na batu mususu bande pe koya o tondo kanga mana bango mais ba décourager ngai ba banga Liziba to na répétition no to sentir pena que wana art ponga art moi je pas fait l'INA moi je suis ingénieur en électromécanique moi je fais la technique mais l'art c'est inné dans le sang bato musu bando pour ça permet na bande ko décourager na tanga ba kombo na moto mais lelo na loba na papa na ngai bazana se ba bimate et puis ba chokanga bon mais ba décourager nga fort te ko bimate monde za wana
il faut les canacana la mutu non les canacana Teresa Miné yango na biso ke bakanga makatro na nzonzi tala lelo oyo artiste faut yeba ko créer so kanga mana boss ko nzonzi ngekufi okoma mandia okoma ka grand prêtre ponga bana sala ngote na ninga mabete zala pena mutema malamu ndenge zoloba o sala kango zala mutema malamu na question ngai na sala ngote zala ba grand prêtre na sala ngote na on y en a tout nos questions moko zala mutema malamu oui nota caméra nani azana en plaire na temps oyo en tout cas na mutema malamu nyoso et uta na kati na ngai tata liziba moto epela l'artiste le plus vilain de l'Afrique centrale autrement dit race bizarre un lion qui vit dans l'eau ngai na vandia avana na mai mais na mai na lion lion za na zamba mengala ka lion na kati mai na minute oyo kuchapo na Papi Kader cameraman azwanga pena bien Papi Kader et puis Papi Kader soki lelo oyo akangi asimbi fungula parce que Papi Kader a aussi ba pièce les en sens ba pièce zo kanga Papi Kader Curtis Papi Kader uchapo moni respect na yo omoni komikitsa na yo obi komoni kovanda no bien na bato omoni koyeba pe koyoka bato omoni kopesa ba matoi de lelo esa la Papi Kader boga amona chicon mais jamais akitsa bato jamais asala minene azwa mutu nyoso mutu Papi Kader so six zo pesa wana ya nini ya Kinshasa bien na pesi komekate na mwana wana aza libanda aza awa aza libanda oyo ayebi Papi Kader depuis na bosani pe susute ndeko na ngai oyo Pomba je me rappelle Pomba na ngato na le Africa na bima na Africa TV na banda Africa TV ezaki na groupe moko fallait na kendo ko encadrer na lemba ta na kendo na kuta ba Lumumba ba Isaac na kuta leader bando benge leader Pomba ayebi tata liziba très beto za lazani pe na banzonzingi ba bilo poto bando benge leader nga na jouer ça tonalité bando jouer normal na tali bonga bino faut beta no mekano boy abeti boy nazana ba image wana papa nazana ba CD to tourna na ye un artiste oyo abunda tala lelo a créé pour nani a travaillé trop a créé lelo a sali style Pomba et sali donc coup de chapeau félicitations quoi merci tata liziba na ebiki nanto sisi na yote na zongo côté héritier yo na Kinshasa lelo mingi toloba te kombe zate makini kombo zate bon je reconnaître ngandene yo ningi na bando flatter yo on na tout yo reconnaître ngandene bato ba yebisi na tuna yo bongo banani ningi na bando tanga bato ba tuni yo tuna nga bongo c'est ba yebi nga déjà c'est ça c'est non ça a sens babi kombe zate mbange belega kolega na kombo na nganga na répondre place na ye Bertrand Juma tu vas répondre dabi moto nsambe o za iriseka fuka comprendre on a ça de basabisa na France ebi fay basabisa sans yoga en France sans oublier la bossa TV na ngai si demande responsable ba chicken tout ya monde vio l'équipe o boya ngo ale quand tu vas loba mon ngai ndana bo na le seul jeune on a défendre qui papa liziba na défendre qui tambo trop comprendre na kitambo na défendre ngo to ba film des gars o kanga meki ba sila mo laso na bolunga de l'estage ngai to la défendre on se connaît ba te pas encore nga lenga TVT pour te faire to ça tête pour to linga musala nzonzi ndo futa biso azaka papa liziba bu ndaka nsimu 1000 balles na après ce passe pour bingo CP là yo zone loroté ntako so te fait ça bon comprendre pour moi on a vendu awa na banda na pour tout image te ma bord ça banda ouais na mo bord ça banda te ngama na témoigner là so o ba yebani wana na tamola tala moto tamola ça va finir tout on sait jamais na moment on attend tala moto tamola musa mais yo bien on lelo on dit on a kande belé quand nani bango na linga de vérité te nga banga mutu parce que na vanda na bango tu ba luso ba brouette et belenta ba kombo tanga vamos a 2 minutes qui guerrier combattant quoi ça va comédien belé ba yebi ba ici pechang ba yebi ba c'est na la miracle moi c'est na grâce à miliki a yebi et en vérité nga ki ne yebi na ngai na façon tout atatu ba wiki irita yebani tembe so la kuta ba fara ba kima msope bango ba olo ba mo so ba yebani pete ça fina bango token de scope tata liziba ndeko na yo master na yo mwana mai na yo malade. Na évité ce qu'on a quelque chose à vous. En tout cas, pour le cas de Papa Océan,
nayebi te so babalansa image mpona soki mpe mwa biso mwa biso mona mwa koseka me na mwa pembeni mpe bika monda art nde ezalaka ngai navanda na monstre d'art Chico Pululu tovanda tokenda mwa ntango moko boye nani Christian Shoga bengi biso te kuta oseya nguta yebona bo osiani oto oseya saki ngai azoki information epa Pululu alors esali ke tobimi pa na bino ngai Pululu ndakoka te parce que omoni nabetaka liso na debi atango tuna ngai question moko nayebi so ke ngai na bande kokangama mingi na Chico Pululu vu de loin ozo comprendre papa oseya toaki bloc ozo comprendre alors tango kawana eye Pululu akokaki te Pululu akokaki ta lobi liziba yo sala ke pasi makasi papa wana mutu na ye akokaki ta bi liziba na kokate nde bazo banke asali AVC na kokate menga na soki courage wana na kendaki tina hôpital côté ya vela nga de la forêt ngia makamusika to piteka moi pembeni wana ngai je le dis photo claire azo nga image je le dis comme ça oyo ambona kena kosi a contredire aluka yo bagilizi bakosi ngai ti ba ocha papa océan ba sonde ay ba côté sonde première fois na moi ndé ba côté sa sonde na moni papa océan ba côté sonde papa océan masuba na nyonso esilinga na nzoto na tomboli tala za ngamba mobali ko sala te na tomboli na kina Jerry le caméraman na kina Jerry to kina nani onani j'oublie le nom baba komedi na mobeli wana do ina bona kati wana na bosa na kombo ya ndeko na ngai wa ya mwasuka so kombe na rappeler to ina bona kati na memie kutu tendresse abengi ngalbi na liziba papa se abengi yo lispo ande ko lobate akobanda boso alobi malobezo kima abengi ngabandia abandi ko lela na calmer ko lela te na sonde bachaki ko bachaki ngo bien te et azoka ki même na kati na zakina papa se ati basali nini scanner wana batali nini ba comprendre makile tangi na mutute musise katanite nde mutema na ngekiti donc papa se na zakina mais likambu ya kana ye eza pasi makasi na otozoyoka soka eza bongo yango na linga na ya côté wana eza pasi qu'est-ce qui se passe au juste donc elo ekomeli papa océan Bertin Djonga na biso eza pasi kutola na ngombe na internet hein papa et puis makamna oyo kana ndi na kombate na olobela kaka papa océan makamna oyo kana na olobela te libala ngo sultani na olobate bona ngai olimi ponga na Britannia bakas pongai so chrétien nga ndinga photo kina ndinga fu nga banga te yango moni na evita na ba problème donc na olobela papa océan likambuzi papa océan papa jeune wana aza master bato ape alinga Britannia te azanga na ba te soka za ba wana pena aza na ngonga oh ça c'est tata liziba motepela tano zo baloke un lion qui vit dans l'eau papa un lion qui vit dans l'eau ozo commenter papa un lion qui vit dans l'eau ngala banga mambouteille merci lion dans l'eau merci beaucoup héritier na biso za na moi dire pour na océan az artiste so ya sali trop na RDC mais on donne aussi na cité au katinga yo na koto na pas si ça kambala mo na si ça ka pona poser vraiment donc pona batu kapuka na si ça ka koto yo pona batu pena balinga biso ba artiste vraiment na ninga mabete pour tout suba quand sera papa c'est a commis bien te a commis bien que papa c'est a commis bien te il est toujours souffrant azanda ko azokende kiné wana asala arte ya sala ala comédie asala arte ya sexabato moi sexabato zati azokende ka hôpital donc il est toujours souffrant donc ba comédien oyo ya mutema malamu bobetaka tour et puis bato ba soutenir biso pena solo tala temps bien soutenir artiste yango moi western ça la moi bien moi 100 moi 50 aza pena ba eloni ni sala esali nanu potisi ko tanga ta maladi mo te ka o aza Torega azaki na point noir pour qu'on a un voyage longtemps na kin bakendaki bazaki mo belé yebika ndenge sala toke oh baniati yango AVC na niati yango ye bo aniati yango po anini pour nous comprendre pour naté ye po anini niati yango ye atakuto yango ye na niati oh ye po na nini oh po naté po nezo banati héritier pour na océan lobini
Pour la papa océan, donc à Zavio de Zarana, pour tout le vent, dans le studio, Matinje là, mon avastage, tu bien, merci pour un stage dans WhatsApp, qui est héritier là. Ouais. Donc, il y a des qui, dans le Balikamba Moutou, André Mabé, papa océan, vendant la Moutou, ça va vivre, ne vendant la Moutou, bien. Donc, moi, Matinje là, on a mis qui, pas que je sois en haut, il y a mon coup. Et bien, tout ce qui est là, il y a des petits qui sont restés. Faut le mapping maintenant. Ça là qui AVC. Non, papa aussi, il y a des gens qui avaient sa partie à Brazzaville. L'émission va net seulement déjà plusieurs fois. Papa va finir, papa aussi, on lui soutient AVC Néwana, Bazar là-bas, on va net, on va pour tout baïbi. Comprends, pour le moment où Tandré, ça dans Brazzaville, moi aussi, dans Brazzaville, à Kenda qui pour nous faire soit salaire pour nous, fallait récupérer parce qu'il est rapide comme malade. Mingi Zara Kaider, papa aussi, a ça toujours à vie, pour un moutou, pour nous, il y a maladie. Papa océan osonga ne bana poto bozala calme ayebi ming bana poto basutini papa océan ngana osenga bango bazala calme ti ba dende non papa c'est quoi papa océan ti azu AVC wana za vi o nazarane na liare avant ça nazaki na yeda za ti bomba te nazarane tous les temps bana poto ba ida papa océan à 100%. Mutako sa ote même si batum souvent baza informé te mutako so te papa océan monde yebi ba tout baza informé non na lobi batum souvent baza informé na nous te pona likambo wana pe na batindi te te somme de tinte pour nous à pesio mon tembe et te gazanga on te azala nga même ça na la c'est place sortir de l'hôtel mais ala mawana yo comprend donc bana poto médecin nous soutien papa océan toujours vie aza toujours maladie nga o ba mingi za na ngouté donc mingi za pour papa lisiba mais vie ba bonne guérison tout le bien ko comment bien pour récupérer ba tournage aux zonga na ngo et maladie gloire à Dieu santé tout est normal et avant de tambola allez ce ko po ani bon tout ça papa océan papa lisiba Kout na kana mikona banda kufinga ye asali AVC na kana ke fort na banda kufinga na ngaye to beba na poto beba na neka pamba asali AVC ko na beba na nani edi jibe na wera so jiba zo bela wera à l'est so wera zo bela jiba za l'est ya omoni so wera beli jiba kenda rapide pour fobika rapide pour yonde photo takana papa lisiba to comme na suka Uzana maloba na bana poto nyoso neti Bertrand Junga ndingi azango pesa mbote pa ya évêque le fudu les États-Unis pe na Lumumba onakoi na kati États-Unis kuna tutaliziba na yebi yo lista bavari uzanga te so kutangela biso mwa nini uzana ngo pe numéro ndenge ngana zo pesa 089 92 111 89 92 111 lobini papa lisi donc no banano na contact pour na bashira bien bana poto ngabana ni bashiri fort bashira bien mutu ninga te sona na shiri na poto vraiment na ebité mais na bashiri na poto vraiment mais shira ga moko na bashiri na poto mais shira ga moko do shira muté maliziba ga moko quoi LIS vraiment to ki na balisika quoi do na ebité vraiment mais na pesi na mbote na mabulu ki na OCC un grand frère propre Dadi Robert et Joël Bouchemera, Léonie Mouli, Boga Samso, Nanungoma, Léonce Mbouyi en Allemagne, Léonce Mbouyo Yebi, Bijou Mouteba, na Suisse, Patrick Kilolo na Paris, Patrick Kilolo na Paris, Pati Bicento, Pati Bicento, yepe na kata Paris kaka na bosanité Paulin Ambele, DGDA. Oui, Paulin Ambele, DGDA. Paulin Ambele. Ouais. Donc 6 demandes, yobiga 6 demandes, Dédé Bassadis en France. Faye Bassadis en France, donc Hakim le prince de Matadi, Blaise Zali, vie au atindi kolia munene banda mukile salama, papa lisiba otindi le kolie bele bona minito mutunio so comédia utaki poto azan kin so lookinga na frapper yo makasi pona za bilamba tout ezo rené na poto. Na caché ya Blaise Zali. Voilà. Merci beaucoup. Tozongi siko yepa ya héritier ndenge na auto loba 089 92 111 89 92 111 héritier tokomina suka maloba nini ozana yango mpe nani okopesa mbote bon ngana okopesa mbote anga mingi ya bana poto mbe na bana na merci na président Lisiba vraiment merci parce que monsieur ezalaki ebisinga mwana vanda wana parce que balider ya kitambo voilà wana so mwana oyo ezanga tosenga oloboka na retard oloba mpe na lobi ekomi na okopesa mbote na ngai mingi Dédé Bassadisa, Faye Bassadisa, Blindo, Kamosi, la France,
na possibilité vient bindo kamoso no ba te to sana ndule to beta ndule mais akipanga te a solo là bindo kamosi ça se fait véhiculer na France talara vient na si demande si demande aux Nzambe ya badjike to kitambo Bernardo Kamosi tema ya mami base sans oublier Serre Swata ba Serre Mifi donc besoin ébélé donc ba Christopher la Suisse donc besoin tellement ébélé sur la bandi to sati de lo wapi mais message ça car moko bana photo auto na hérité kapuka Facebook nanga ils a toujours piraté ba piraté Facebook ya hérité kapuka so koto na ti veste ya noir na ba tout chapeau wani Facebook nanga donc so moni mususu wa za ya ngate merci kapuka hérité numéro téléphone nanga za mingi 089 tu code na biso 089 51 68 041 ya mwana. Merci beaucoup maître Waza maître Nzambe mot na France ayokai ke ozalaki na Belgique ukenda ide muya ozonga ide Nzambe wana yupo ibi makasi Nzambe wana na lukana kuwe isaye na bash na kokate ponga na maître na maître za artiste mena maître do maître Nzambe champagne bienga encadré ba maître bana na Paris wana po yene mto konza ba artiste na tsabana ta Paris champagne bienga pour na contact na ngaka ka plus 243 89 nous non bandons pour besoin bien plus 243 89 96 59 474 Facebook nangai Tata Liziba. Merci. Bon mon photo moi si on a grande sœur parce que photo ça joue on a grande sœur photo on a grande sœur moi si noté moi si nanga natanga ko moi si nanga pour ba magi ngana comédie na banga ate natanga ko moi si nanga so banga ate ko moi si nanga ikombo na ye na otanga kombo na ye na ibanga kombo na ye ayibani kombo na ye. Merci na bino yoso obola liberté jonga moto na Nzambe journaliste na mboka oyo soko lingolo ba journaliste munene na mboka oyo kayo so lingolo ba moto na Nzambe journaliste mboka oyo kayo mais ngala ninga ko benga ningo benga wana kan ningo bule wana photo claire merci mingi pour l'image kitoko pour so bomoni filmage salam ndengo bomona boye eza photo claire to kutani na bino mbala sima. Oh. Journaliste monene ya mboko no Bertin Junga. Excusez ndenge na bumeli bone. Na jala bino no kona makambo ya mayo na yebisiyo. Si atula cha lobango zo continuer na yebisiyo monganja. Kindumba oyo wapi zo bwaka maki partout balo babalo kate. Poka banda kiko kende. Atokende na sheya po. Sukuru soki mwelo kwa mabeko ya bakoli bana ngani katani zo. Ya gomoni na kwa mwata ya kombongisha mwana nongo. Kwa ye baka era kukota na mayi. Rela nguna banani. Yoto bina ngaji na kapali ziba. Ekaje. Bomonda kwa tena na bana. Na mnali ziba na ngaji bambisi, bamukanja, bamboto. Kona ni kindumba. Kindumba. Mungusu. Poka ndingangwa nje bisuyo bato tsala buzoba oyo koto ya libondo koto ye koto siba ba bacha benga ya mata so pete aja tsala nyoso ndizina ina mai tata liziba oui papa bana photo baza kolanda yo lelo
toyambi siko liziba en personne. Voilà dambaki Stony. Jabe. Oyo siko yonga moko tata liziba papa. Soyons bêtes. Tous en abattu. Tango dambili on a vu? Bête za ko finga. Kana kanisa ki soyons bêtes donc tous en abattu. Oh. La bête wana to komba nyama. Donc tous en affaire battu. Donc bon il est là. On yambi tata liziba en personne. Tata liziba pa na poto baza ko langa. Lelo liziba ko la kisabiso nini gakola kisabiso nini kachi oyo na to la kisabiso yango yo nini yo tuna daja deja na yawa yo pena na yebite oja na yo pena na lengi to tuna to bala kisabiso lengi kasi yango yo lengi dai logi na ngai deja moninga tana ngai ndu mo mona boy papa na jamu to lelo te na tele mutu ya kala choko tali forme na ngai à l'époque carte ya Congo bunga bazwa carte ya Congo kaka na forme Madagascar c'est la kawoye bakate awa toki Afrique de l'Ouest toki dindi chalaka bongo tunanga Congo sawa awa na chante yako jumuna ba Congolais kindumba poto tena centre bazwa carte ya Congo na forme na ngayete ya bakate tuna Blaise Ndomba ko lebisa yo oui Blaise Ndombe mwana ya radi kutegereja kwa awa tosepa ya kutegereja awa sika ya kimya okolona awa chombe bunga kate yango bondi toki ba DJ ba yuko beta mabwaka awa to vanda wa akambukuta ko bungisha sana kate awa to ko bunga kate na awa to sola la stone te ko stone mtai bamba to mo mais lelo to sola sikoyo na liziba ufanda dai toki na kiti bwana na inafanya ke pananga epana ngai kuna ke papa nakuti wapi bozeli ngai yawa nakuti ya adresse ni tozana ngoposa bon adresse na ngai ya na 3e fale police ba ya mibale na chaba locataire na 3e omone sika bana bato sokola wana dena shabona me oye papa venite yo soko koto mele ba locataire bon ba locataire ba jamwe bele mais mon pongo apolongo Mopongo fatonga na mama ya mike po. Soka chale ngwa to ndimakate. No, soko chale ngwa fo ndimaka. Asali. Soka chale ngwa to ndimakate, c'est pas normal. Mopongo fa bimana maji. Ato sala kangwa to ndimakate. Asala ni. Ato la kayango. Soka chale ngwa. Ati makana ngate. Nazo bengelo mwana no moko. Nani wana chito. Ozali ngai sipije. Kapuka jagawa. Azali. Bada yana nagaye. Wana guerrier combattant na yebisu nga teka na poto abima na ndenge na yendo ko. Mais nazo linga bino mibale bo sala mo eloko mo liziba na kapuka. To sala eloko moko. Mais to sala eloko moko to zapena yo awa. Bon, bendi de gajayawa ado tuna biso ba question to sala eloko moko ndenge to jayawa. Suko eloko to kuchala intérêt na yeza ni to na yela. Ko to jami sia ya to ko mi. Siko ko interprete. Intérêt na yeza. Bana poto ne bana posana. Bana poto bato sepela bato mona ndeto sa toi. Oyo poto jouer déjà. Nazo jouer. Oyo jouer déjà. Bon, héritier to ça la pas. Autant on a le biso yo beta wa papa apelé c'est comment moi si na yo to kumisela ngai moi si na yo ayebi alobaka français bien atanga kata université aye ko luka yo atone ngai papa héritier là asali ka keloko Didier beso ngwa jebisa ngai. Attends, héritier là, héritier dans les parages. Akeya baluka jogi. Excusez papa, les parages c'est où? Donc, aye bien na français. Ozo kumisi ngasa na université, aye bien na français. Mutranza mina na basuni. Wana poto bomoni ya papa lobi. Siko yo mo sa wa français. Papa sa lobi. Tout ça lo mo. Tout ça lo mo. Professionnel. Wote na lebelo hote. Beto lo aklotine mbala mo. La clôture de papa. Bon, lelo bana poto bazolanda yo. Mama pesquise bana poto pesquise. Siko yo oli mama mwana moi ça héritier au niveau ça. Papa moni aksala kinga jinde pasi poya kina ba fier. Ponto papa ngata ba héritier là. Ba fier ka ka ngi. Papa na bi ko ya ngana mwana mo bala. Toke musika yo ka Afrique isa na nzoto na yo. Siko mo na mo sina nga wati. Moi tena mais pas que na pays musuka kende kota ba pays jebele ba Rwanda ba Bujumbura ba yo za carte ya Rwanda biso bien la satango. La Chine to bakina mo ndenge na jajawa. Ata bato bazotala biso bana poto bazotala biso baba Joël Gouchemera bazomona déjà que oyo déjà forme ya carte d'Afrique. Ozamona
po biso tozali awa RDC yango oyo na se na biso nde tokangami to bavoyage pays frontalier oyebi pays frontalier ce sont des pays frontaliers de même frontière donc biso Congo awa na se Brazzaville sikoyo Rwanda fona tinda moja na Rwanda jana sima Rwanda sima wapi Rwanda jana sima bako jibite Rwanda jana sima yemo mkolo masalo Rwanda una sima moteni bako sikene chaka balo bimutu akena sima chaka kama kondo kama Rwanda na sima kuna kwa kasi Rwanda jana sima bako na genou papa na sima kuna choke jana kike RDC jana ki na sima bolo ngani bapona nini na sima sikoyo pona nini choke pena chaki Rwanda di boso bako bapona nini Rwanda di boso isi sika deki carte d'Afrique sarami merci papa Liziba merci héritier héritier ata mutu moko na poto pesa mbote nga monta pesa mutu moko na pesa kaka moko vedi moko na pesa tous les comédiens bandeko tout basala misala ba kenda mikili batika art na kini awa boke poto mbote na bino voilà tata Liziba ngaji soki na kopesa mbote na kobandana no na chef oya utazala chef awa azana États-Unis donc wana jali chef ya tata Liziba mazana kati États-Unis na kopesa ye mbote na mbambo na même na minoko nyoso na lingo mona fane États-Unis zo ba mingi anglais bon ni ay pesiol mbotol ay commission là boga Samsung donc a commis déjà boni kuna zo beta wana ngomba anglais portugais bona mingi na ye bakate bakati donc na pesi ye mbote boga Samsung na kati États-Unis na bosani pete ba grand prêtre nyoso donc sultani de gold na kati États-Unis na pesi bino ba mbote bele bana poto mbote bele merci to clôturer awa na tata Liziba na héritier bolandi bien carte Afrique ako na yo comprendre la idéologie musunzo rande za ba pays voisins pena pia solo héritier chunga photo claire merci mais sikoyo sika wana nde message beta kamingi comment ne ba pays yango ya basima mingi ba message zo beta ka yango to linga ba pays wana sima to boye po ya ko déplacer bango ezate yango bon biso tozali boso to mboni makamlo to boso zikaka kimia to lingi kimia ko to zali boso kimia ezala kimia usime jala kamingi kaka bomba grenade bombe ozo comprendre te na biboye bicho tozali awa bicho RDC tozali boso na pays voisin on comprend ça vous comprenez oui alors dans les guides bicho ndenge to moni bicho c'est awo je sika moko jala kedinga kama tata tedinga ka kimia ozamona donc kimia na bicho to kimia ngo sala ngo ndenge ngana bitu na cheli luka mabinde ke banda na ngene mission na yo ah oui bien qui kimia soko sepeli na ngai tena mission na yo na bina yo na yaka na ngai te Rwanda jana sima ozamona siko yo tozolinga po ezali ndenge njamba cheli yango moni na sima kwa sika yo ba grenade to kubula soki grenade to komona kaka uchatikine di shomu ko boina di mupepa mona kaka na suka s'exposer donc to ndenge kimia ezala to ramene bango na biso to komeloko moko po biso to na kimia Jamon.